Bandeko na ngai na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana Nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama Deline bandeko na lisu liboso na bino pona kosala video oyo na mokolo ya lelo. Toza le 3 mai. Toza le 3 mai. Nde na kosala video oyo ko solola na bana Nzambe makambo o Nzambe enseignaki ngai. Tozaki le 1er mai awa makambo o Nzambe enseignaki ngai on a monike eza très important pona kosolola yango na bana Nzambe nyonso oyo bazo kolanda ngai ba nyonso balandaka ngai yango na tokokende na kobondela po ete Saint-Esprit azala na biso tobondeli. Nzambe papa na biso na lola mozaisa likolo pe na se ko na biso Yesu Masiya kolo toye liboso na ona tango o papa ngai na bandeko nyonso bakolanda nga na video oyo Nzambe na bomoi topesi yo merci po etoza Nzambe malamu ozobata ya biso pesi biso souffre de vie o toza nango na tango o topesi yo merci kolo na video o papa permette ngai nasala na journée oyo kolo na belio molimo santo za nanga na osa video o papa o nyonso eza yote za musika nanga na kombo na Yesu Masiya sunga ndeko moko na moko kolanda video o papa azwa parne katikati na video o papa esunga ye ebaksa implice katikati na bomoi na ye Saint-Esprit fongola mayela bana na fongola compréhension bana na yo ba comprendre loko nini oyo lobeli biso na ngonga o na katikati na video o na pambolio na komisio na netolio batela ndeko moko na moko kolanda video o papa sunga ye kokisa posa motema na ye kolo Nzambe na bomoi pe ndeko nyonso akozwa yango partager yango mona ye papa ekipe na ekipe mbaba ko partager video o papa mona moko na moko papa na pambolio na komisio po etoza malamu mingi nyonso na bondeli bongo na komba tata pe ya mwana pe ya molimo santo amen. Bandeko na ngai na pesi batu nyonso mbote vraiment mbote batu nyonso pe na pesi merci na bandeko nyonso oyo balandaki nga na ba video o na utai kosala dernièrement na lobelaki makambo ya le 6 avril wana ndeka kelekaki vraiment Nzambe azwa lokumu na ba commentaire nyonso bokomi en tout cas na monaki Nzambe azwa vraiment lokumu na zwi mwa temps banda na saki ba video wana na zwi mwa temps tina kosala su video lelo na yebi pourquoi na sali mwa ka oyo na yebi pourquoi na pesi bandeko nyonso merci bao bakomelaki nga bao babengaki ngai merci to partageaki vraiment kitoko et puis bandeko nyonso oyo bapesaki nga bavos na bango baaudio na bango expérience na bango o bamona tata Simoki Mbangu balota ye bamona pe makambo ebele mpona ye bandeko makambo oyo nga nazoloba oyo ezaka nga moko te ezaka nga moko te bandeko babengi nga bapesi nga baaudio naza nango ebele na kotiata yango pendaka na YouTube awa na kotia yango bokoyoka batémoignage ya ndeko moko na moko bokoyoka donc vraiment makambo nga na lobaka ezaka ateke nga moko mutu nazokomona yango ezaka nga moko te mutu Nzambe azolobela makambo oyo expérience yango ezaka nga moko te eza bana Nzambe ebele bazoko vivre expérience yango en tout cas bato bazobenga nga bazoyebisa nga makambo ebele oyo na salisali ba video ebele atako tumamba tata Simoki Mbangu te makambo ebele na sali ba video bato ebele baobenga nga bango pe Nzambe azo révéler bango makambo yango do bamona kango pe donc vraiment na pamboli Nzambe pona ngo ezaka nga moko te ngande kaka mutu na bimi na bandi koloba boye mais eza vraiment na bato o Nzambe pe azo révéler makambo lolenge oyo Nzambe azwa lokumu vraiment do ba audio wana ndeko nyonso oyo apesa nga audio na ye na kotia yango na tionte na bande kolinga pa na bongisa yango bien pona tia yango mais na kotalaka na ebinde na osala pona na tia yango eleka bato pe bayoka expérience o pe bande komsu ba mona pe na tata Simoki Mbangu bato ebele ba mona expérience ebele Nzambe azwa lokumu lelo na ko partager na bino nini bandeko na ko partager na bino lelo toza le 3 mai toza le 3 mai
na ko partager na bino makambo nzambe enseignant ki eza vraiment enseignement o nzambe enseignant ki nga le premier enseignant ki nga le premier enseignant ki nga le premier makambo ngo eza nini makambo ngo ezali ngai na bandaki kotuna nzambe nazaki na ba question nazaki na question disons nazaki na question oyo nalobaki ke natuna nzambe question oyo question nange ezalaki boye ezalaki ke eske ndenge tolobeli tozolobela makambo ba dépouillement oyo nzambe azoloba nso totika ba meshi totika ba rouge à lèvres totika ba beauté totika biloko wana nyonso eske mutu oyo ase dépouiller déjà atiki ba biloko wana akoki kokende kosangana lisusu na batu oyo na batiki biloko yango te malgré bazana bango batu oyo bazana bango batu nzambe bazana bango vraiment batu yo yebi oza convaincu ke baza vraiment basali na nzambe bazali ma batu nzambe ba ma basali na nzambe oza convaincu sikoyo mais bango makambu ya kotika wana nanu penda batiki te non batiki te siko yo mutu oyo so tiki na okotia ba biloko wana otiki kotia ba beauté wana otiki kotia ba periki ba meche otiki biloko wana est-ce que okoki kokende kosangana lisusu na batu oyo no batiki ba biloko wana te en tout cas ibande kosala ngai eloko moko doki funa tu nango question pas mutu mais na bande komona ke question na ngai réponse nango ezaka nde nenga mona comprendre nzambe ka mutu fo a répondre nga yango bien po mutu ako répondre na ndenge na ye mutu mususu aloba na ote mama Deline wana eza temps na yo tikaki ye pe kezala temps na ye mususu a répondre bon ye pe eza na temps na ye akotika mususu akoloba ke ye pa zozela nzambe alobela ye ndenge nzambe alobelaki yo nzambe pe alobela ye po atika donc mutu na mutu aopesa raison na ye mais nga siko pona nga na bande ko loba ndetike antoanga ndesi na depuis na nga boye na tiki na ko tia ba meshi banini pona sanga na suna batu na mutu to batu o nanu batiki yango te antoanga na ndomo nango bien te na ndomo nango vraiment eza bien te po nga moko déjà zo mona do bo partager pe nini na makambo na do boza vraiment on dirait na nini mnanu moko te malgré bino boza no bana nzambe mais boza no penza na nini moko te ozomona do omona biloko mususu omona mutu mususu ozomona ke ata ya zozela ta nzambe bonga tika banini eza na bande kozwaka exemple nga mwabi eza na batu mususu asambela makasi aninga bala akeko bala mwasi moko azata mususu ndumba mwasi moko aza prostituée alobi te nga na kosisa eki ndumba ngana kosisa eki ndumba batu wana mingi bazwa baku abali pena mwasa na pe mwasa koti na ndako mwasi pe atiki ne kindumba te tisuka nanga komi oyete na kanisa kya kotika tiki te boye donc ba bongo ya ngana bande komona ngana bike yo dejo tiki ba biloko wana kosanga suna batu o bazana biloko wana ko ngana no ngonde ngande mnazo ko exagérer ngabie se makamso yo zo sabo zo kansake ozo sa bien menzo ko zo memalisumu ndoko zo memalisumu ndengo zo mona ke ngape na sanga na mutu oyo boye ta muso zo memalisumu en tout cas na lobaki te na tuna nzambe nzambe a répondre ngai ke Adeline problème ya te ata mutu wana na tiki na ete yo sanga na eka lolenga azali nga mo nzambe na yebi ni na osana mutu wana na bande ko zela nzambe a répondre nga ba réponse moko bongo nde na vraiment na bande ko bondela pa nzambe nande ko bondela pa nzambe bandeko toaki ko koma nde tozali ne toloba boye tozali 3 ezaki kaka avant à le premier même na bande ko bonde vers 3h du matin Saint-Esprit malamsa ngana bondela vers 3h du matin na ndi ko bondela le na bandi ko bondela en tout cas non c'est pas plus bandeko so boko koma pe mutu so idée na weza nini idée ya mutu eza nini na makambo wana est-ce que yo so o se dépouiller na yo okoki kokende yo so dépouiller no est-ce okoki kosangana kana batu moko no ba se dépouiller te bozo bondela bo partager mambo nzambe est-ce que eza na ona problème te ou bien que ndenge nini donc batu pe boko komelanga po eza kaka question moko
kozwaka ba avis ya bato po komona boye mutu le so se dépouiller oza su ndenge ozalaki te oza su ndenge ozalaki te omona ke batente ozalaki nango ekomi obeba bo biso tobenga ngo kobeba pa nzambe nde tokomi kobonga do ekomi kobonga mpona komi okoma sikoyo ngai nakomi okoma sikoyo nde nga oyo na bande kotia wana ezalaki kobimisanga nga te sikoyo nde nakomi sikoyo kotiala ke opakwa suma pufutu ebande koteliso te okomi kosala boye mpona oyo mpe komokota okomi ozonga sikoyo na mpona oyo naturel oyo nzambe asalelaki yo na bomoto boye bato bamonaka yango ke oabebi ta ndenge akomi lokola mama moko boye akomi boye donc bato bamonaka yango bome nga namona se mie bozosangana bino na bino bokoyebana nde bozopesa na baide pakolaka ta bere de karité pakolaka ta boye mwa mafuta moko boye osali bozongisi ozomona donc nga namonaki lokola nde wana me nayebi te soki nazalaki na ndosa ya lisumu ube na ndosa ya lisumu te sikoyo nga nakoyebisa bino maloba nini oyo nzambe arépondre nga na makambo wana le premier wana vers 3h nde na nzambe alamusaki nga ntuka nafukamaki nandi kobondela nabondelaki na comme d'habitude nabondele comme mpe naliaka basujet na bandi kotuna nzambe basujet nga bi nzambe yebisa ngai soki ngai nakoki kosangana pe kaka te mais soki nakoki kosangana pe na bato moko boye tozosangana tobondelaka me bato yango base dépouiller te ese nakoki kosalela yango natunaki nzambe question wana bandeko boyoka makambo nini oyo nzambe ayaki korépondre nga nango leri nazotuna nzambe question wana me komona servante de Dieu moko azobelela nga bo ezali ndeti naza kofukama na obonde me nazomona nakomi ndeti na vision nazomona servante de Dieu wana azokobelela nga abelinga mama Deline nga na yebisi yaka alobi mama Deline na posa na ya place yo ozali me nga bikasi yaka eloni ezokanga opo ya place nga naza te abina mama Deline mwena koma place yo ezali te po singa ezobenda ngai abi singa ezobenda nga nga na bi singa ezobenda yo alobi singa ezobenda nga mbamoko po na susu mkibo nga bi Seigneur ndi namoni sœur intel alobi singa ezobenda ye mwako ma place nga naza te na bandi susu kobondela po wana natunaki question pa nzambe soki nakoki kosangana na mutu oyo ase dépouiller te natunaki question wana mbala moko nande naye komona seni wana oyo servante de Dieu wana abelaki ngai eleki nango alaprès kaka lere wana le temps nazo raisonner servante de Dieu na belinga bomba moko pu na zongi susu na prière na ngai ngabi nzambe yebisanga soki nakoki kosangana na bato na base dépouiller te bonga na lingi na kosangana te na bato base dépouiller te se nazosala lisumu soki nalobi eloko abon nasali lisumu nde nzambe ekoloba na nga bandeko bolanda bien na yebi te bato so bocomprendre yango modele nga na comprendre nzambe ayebisi nga boye ayebisi nga bia Deline omoni ngai nzambe naza na posa bato balongola biloko efandi kati na mitema na bango balongola oyo eza kati na mitema na bango ngabi balongola oyo efandi kati na mitema na bango abi wi nalingi bato base dépouiller na mitema na bango base dépouiller na oyo eza kati na mitema na bango nga na bi alobi na nga oyebi ke monguna satana atia bato ebele biloko mabe na kati ya mitema na bango oyebi yango nga na bi bon alobi wi nga na posa biloko mabe o monguna satana atia na mitema ya bana na ngai elongwa biloko wana elongwa base dépouiller na kati ya mitema na bango base dépouiller na kati ya mitema na bango na posa elongwa si nga na kamwaki nga nazotuna nzambe makambo susu me
abandi ko répondre nga makamsu ande ko loba yango bandeko na voix moko ya makasi donc nebite komana ko loba voix ngo do voix pe mutazo ko loba noke bana nanga basala boy bazongisa boy ozomona azoloba ndeti biloko moko na voix moko ande ngwana ezaki na voix te ke ya sia sola nanga na ndenga se ezaki vraiment azoloba abia Deline bana nanga il faut balongola o ezakati na mutema bibi ke monguna satana atia bana na ngai biloka mabe na mitema na ngo abibuso ndoro ba biloka mabe na mitema na bango ngana bia bon lobi oui alobi Adeline po mutu asala makambu ya mabe na mokili oyo eza oyo monguna satana tiaka kati na mutema ya mutu yango nde tindaka mutu asala mabe na mokili oyo yangwana po muta tika kosala mabe ifa longola oyo batiaka na mitema na bango abi monguna satana tiaka eloko na kati ya mutema ya mutu abi bana nange bele bazo vivre na mokili oyo bazana biloko o monguna satana tia na mkati ya mitema na bango bazana ngo biloko monguna satana tia na kati ya mitema na bango yango esalaka bango moyeba tika mabe ezate moyeba tika mabe ezate abi nanga Adeline soki mutu asalaka mabe ndeti exemple mutasalaka kindumba mutasalaka makambo ebela mabe eza yete mutu azosa alingi asala ngo eza monguna satana tiaka eloko kati na mutema ya mutu eloko wana nde mutu epusaka mutu asala mabe oyo alingi kosala asala swati kindumba asala mabe abinanga Deline eloko o batiaka kati na mitema ya bato monguna satana tiaka kati na mitema ya bato yango etindaka mutu aboma ta muninga na mutu abi yango monaka mutu soka aza ndoki akoki koboma ta mutu oyo abokolaka ye mwana koboma mama na ye mama koboma mwana na ye doki aza su na mawa ya mutu wana te eloko batiaka kati na mutema ya mutu yango elongolaka mutu wana mawa yango nde ezaka plus fort ke mutu ye moko ezaka makasi koleka yo moko to abi nzambe na asunga alobi boy alobi omoni na temps otokomi bando nano yesa bino makambo solo abi na temps otokomi Adeline bana nange bele bakomo confesser abi bato ebele bazo confesser bato ebele balingi su mabete abi bato ebele balingi su mabete balingi su kosala mabete bazo confesser même mutu nzamba abi mutu akoya a confesser mabe na abia otiki mabe osala sute mais après mutu ango azozonga kana mabe yango abi mingi pe bazo confesser pe pa basali na nzambe omuna confesser pa mosali na nzambe atiki mabe mais azozonga kana mabe wana alobi yo kanisi eza mutu ye moko mutu azolinga zonga na mabe wana abite eza mutu ye moko alingi azonga na mabe te eza eloko monguna satana tie na mutema na ye eloko monguna satana tie na mutema mutu wana yango ezosala ke mutu wana asalaka kaka mabe yango wana bino bana na ngai ayibisinga lobi yango Adeline bana na ngai ifo balongola o monguna satana tiaki na mitema na bango balongola o monguna satana tiaki na mitema na bango yango wana soki mutu alongoli oyo monguna satana tiaki na mutema na ye repentance na yesoka asali akozongela lisusu te po eloko monguna satana tiaki kati na mutema na isi alongoli yango alobi nanga eloko wana batiaka yango spirituellement batiango mutu spirituellement misusu pe na bakamusu batiaka yango pe physiquement ndenga lobai nanga abi bakamusu batiaka yango pe physiquement bakamusu batiaka yango spirituellement efandaka penza na mitema ezwaka esika eza plus fort ke mutu ye moko nde ayebisinga boy alobi nanga Adeline soki bana na ngai bana nzambe bake ko confesser soki mutu alobi atika mabe moko to eloko moko asalaka a confesser
l'air à confesser pas bassin na nzamba na ba bondela pona mutu wana ba déclarer maloba boy ba détruire eloko o eza kati na motema ba loba ke ba bondela pona mutu wana ba bondela ndenge nyonso bakoki ko bondela mais ba loba ke eloko o eza na motema na yo o ebandaki kotinda yo o etindaka o sala mabe wana o etindaka osa mabe wana mabe o muta confesser so muta zaki ndumba ou bien muta zaki ndoki bien muta ndosa mabe moko boy eloko moko o eza au contraire ya volonté ya nzamba lobaki eloko moko eza au contraire ya volonté ya nzambe do foko bondela ko lobake eloko wana ezala détruit o eza kati na mutema ya mutu ezala détruit soki bo détruit eloko wana o eza kati na mutema mutu wana nde okomona ke mutu wana akozonga suna mabete azonga suna mabete po a détruit o yazaki kati na o ezaki kati na mutema na ye ngana bia bon alobi eza ndenge wana yango na bato bazokoka bazo confesser mais bazolinga abi bato ebele ba confesser bandeko nzamba abi bato ebele abi Adeline bato ebele bazo confesser nazo mona bato nde bazolinga kotika mabe bato bazana posa kotika mabe bandeko esaki nga esengo na mawa journée na esengo na mawa ke bato bazana posa batika mabe mais bazokoka te nzamba bi eloko munguna satana tia na mutema ya mutu donc munguna satana tia eloko na mitema na biso nzamba no benga ona no eloko aprenda comment ko benga ngo démon bande ko benga ona eloko na éviter pourquoi mais aprenda ko ba démon o ba fandi na mitema batu munguna satana tia ka démon mobimba na kati ya mutu ata démon mobimba na kati ya mutema mutu démon wana nde muta komanda ka mutu ye muta komandaka mutu po mutu atika mabete ayebisinga ndengwana nobiki esaki nga somo do mutu to yoka peta na batémoignage jobiki ele na lamuki na yeko kanisa na yoka demo batémoignage mutu alo bakele bapesa ki kindoki balisa ki ligorodo balisi ligorodo wana nde mutu esala ke azasu na pitié te azasu na mamutu te ko mutu boye o aza ndeko na ngana kinasi kipete te to yoka ango misuso mona basali doki demo mobimba afanda akati na nzoto ya mutu ndamba bino wana o azoye bake balisa ki ligorodo batu msu bayebi msu pe bayebi te eza spirituel yo yebi na ote nzoka balisi o quelque chose bien batie yango quelque chose na mitema ya batu ayebisa ki nga ndengwana nde ayeko yebisa nga boye alobi na nga Adeline alobi bassin na nzambe bakobondela pona mutu a confession alingi kotika mabe aleba détruit eloko eza kati na mutema na alobi pe boye donc mutu pe yo moko ata bassin na nzambe babonde pona ba détruit o eza kati ya mutema no yo moko pe mutu il faut bondela o détruit o eza na mutema na yo olobi nzambe o na kombo na Yesu Masiya o nyonso eza na mutema na nga démon nyonso afandi na mutema na nga abi ba démon bazaka na mutema mutu mususu akoza na démon moko mibale misatu donc na quantité nyonso ba ofanda ba nyonso na mitema ba ofando na mutema ndabi soki ba démon na baza détruit so ba démon donc abengo dépouillement ya cœur dépouillement de cœur au sel dépouillement de cœur donc eza olongoli ba démon o bazaki kati na mitema na mutema na yo ba démon olongoli bango po démon likambu nyonso oyo ozo sala eza na démon nango oyo afanda kati na mutema na yo eza na mutu mususu nde wana nga na kobakisa aza songi mo bozo comprendre yango ye ata likambo kuto ya kotonga te ya tongela yango ka batu eza na démon o afanda kati na mutema ya mutu wana akoka kotika mutata lobike na tika kisongi na lembi kotuna tunanga makambo akoka te ifa bondela aloba démon o aza kati na mutema nanga abima ayeko loba nanga siko nini point siko to komi nango nde ayeko loba nanga boya Adeline okanisi ndenge bino bozoloba ke ba meshe eza mabe ndenge bino bozoloba ke biloko mato eza mabe ndenge bino bozoloba ke ba pantalon eza mabe yokanisi bato bazoyoka ngo te abi yokanisi bato bazondima ngo te bazondima ngo abi bana nanga bazondima ba oyanga bazondima ngo abi ba oyanga bazondima le bozoloba ke eza mabe bazondima ngo mais
ebele baza na posa batika yango me moye batika yango eza te. Abi ebele ba na posa batika kotia ba meshi, batika kolata bilo matoi, batika kolata ba pantalon, ebele baza nango besoin batika me bazo koka kotika yango te Adeline. Bandeko nanga nzamba monaka nyonso eleka na mokili oyo. Nzamba monaka azoyeba peke message o nga na pesi bana na nga na temps oyo ebele bazotika ebele pe bana posa batika me bazokoka te. Bazokoka te nde nzamba lobi na nga nayebisa bato wana babondela na baloba babimisa bademo bafandi na mitema na bango. Abi Adeline eza bademo munguna satana atiaki na mitema ya batu. Atie na mutema ya mutu, atiatia na mutema ya batu, bademo wana bango nde mutu bazoyebisa mutu ke soko tiki kolata meshi oyo orobima ndenge nini. Mutu azokanisa keza ye moko. Mutu azokanisa keza ye moko mutu so na tiki yango isa ndeni bango pe mambazoloba balobi keza mabe me so na tiki yango na ozala ndenge nini, so na tiki yango bato bamona nga ndenge nini, so na tiki yango mobali na nga omona nga na bebi, so na tiki yango bato bakomona nga boyeboye. Alobi eza mutu ye moko te. Abiba oyo nga baza na posa batika yango. Abiba na nga baza na posa batika yango me na mitema na bango bademo bafanda. Bademo bafanda na mitema na bango. Bango ne mutu bazoloba na bango ke so tiki yango kobeba, so tiki yango kokoma ndenge nini, so lati pantalon to ko vivre ndenge nini na poto awa, so sali bote. Alobi na nga ndenge wana bandeko na nga na kamwa ki naoka ki pasi na mutema. Naoka ki pasi na mutema. Alobi na nga, alobi soki mutu, abi soki mutu atiki ase dépouiller, atiki kotia ba meshi, atiki kolata ba pantalon, atiki kolata bilo matoi, c'est que ça longoli o ezaki na kati ya mutema ne bandeko na oyebisa bino nzambe na likolo azotala ngande na oyebisa bino boy na kosi bino te. Alobi soki mutu omoni abina nga Adeline soko omoni mutu atiki kotia ba meshi, atiki kolata bilo matoi, atiki kolata ba pantalon, mbali boso nzamba tangelanga komba pantalon banda makambo deprima oyo bandi. Mbali boso na isi bino nzamba tangelanga komba pantalon. Natika kolata pantalon po lenga na partager ba message na moni ba commentaire batu babi mama Adeline ba pantalon peza mabelo bela pe ba pantalon. Ba mama msu ba benga kinga babi mama Adeline nzamba loba na nga pe ba pantalon eza mabe. Na bilo amatoi. Eza mabe nzamba lobaka na ngai bongo aloba na bilo matoi na nte na ba pantalon me kaka nini awa natika bilo matoi poka batu pe balobaki, natika ba pantalon poka batu pe balobaki me nganzambe mamba loba na nga mamba mutu ba meshi ba beauté ba rouge à lèvres ba na nzoto baloba bo bongisela te na bino nde na saki on na ba video na pona ko répéter te zo espace donc esika na eko loba na bana nzambe nyonso ba o nyonso bozo landanga ndeko mwasi soki yo so ose depuya nzamba zo lokumu pona yo po oso longola ki demo o afanda ki okati na mutema nzambe mutalobi na ngam na lobi yango te. Biso selon biso tozolo bake batu mususu ba se depuye na libanda mena kati bazaka na ba demo nzamba lobi na nga Adeline soko moni muta se depuye na libanda c'est que ça longola ki oazaki na kati na ebite nzambe mutalobi nanga abi soko moni mutu ase dépouiller na libanda c'est que ça longola ki oazaki na kati po monguna satana alingi te bana nanga batika ba meshi batika bilo matoi batika ba pantalon eloko nzambe ando tangela nga yango wana monguna satana alingi te afandisi ba démon na mitema ya batu. Afandisi ba démon na mitema ya batu. Ba démon ndeni mutu ba oyebisa batu ke soko tika yango okoma ndeni, soko tika yango obeba. Eske makambo mpende eza boye, eske boye me mutu ye moko abiba oyanga bazondima ke makambo eza solo. Abiba oyanga nzamba tala mitema na biso. Eza na batu msuba obo yango na minoko. Te biloko na boye me soka za mwa nzamba ota mutema ne Saint Esprit azolo baneke makambo eza solo.
mais démon oyo afandi kati na mutu yende mutu azo rappeler ye azo loba na yeke kotika ngo te eza nango eloko te eza nso bokonza likolo te eza na rapport te na bokonza likolo yango wana eloko na yeli bino lelo mpona yebisa bino bana nzambe oyo nyonso kozwa video oyo soki si ose depuyaki nzambe azwa lokumu mpona yo me partage yango na bandeko partage yango mutu nyonso akomona video oyo ndeko na nga mwasi soki nanu ose depuye te komitungisama te eza eloko oyo eza kati ya motema na yo don na priere na yo lelilaka nzambe loba nzambe bademo oyo bafandi na motema na ngai oyo bazosala ke ngai nakoka kose depuye te nakoka kotika bameshi te nakoka kotika bilo ya matoi te nakoka kotika kotonga te nakoka kotika koyiba te nakoka kotika mabe te babima kati na nga oza na eloko moko ta mosusu yo luka kotika andeo mpe kamamba bameshi oyo comportement moko boyo moko yebi ke eza mabe ozoluka kotika ozokoka kotika yango te ndeko na ngai eza demo oyo afanda o kati na motema na yo nzamba auta koloba na ngai awa avant-hier do bondela na yo kasi ozobondela lelila nzambe loba nzambe demo oyo afandi kati na motema na nga abima na motema na nga kobela ta moto a Saint-Esprit ekota kati ya motema na nga depuye bademo oyo bafandi kati na motema na nga babima kati na motema na nga nayebisi bino bandeko bozwa ngo baje te bozwa ngo aventure te bozwa ngo makambo nga na oloba bino eza ya solo so ozokoka kose depuye te komitungisama te eza yo te nzambe azomona yo nzambe azomona yo nzambe azomona yo azomona posa motema na yo yango alinga sunga yo yango lelo atindi nga nayebisa yo obondelaka bongo obimisa bademo oyo bafandi kati na motema na yo obimisa yango nakopesa bino mwa exemple moko boye euta kosala ma période moko awa pa na ngai ezaka tolali boye puna fongoli misu nazomona leka na fongoli misu boye nazomona omoni soki nde nako expliquer muto namona namoni esprit moko boye na obenga kaka esprit donc namoni mutu mais mutu ango azali penza nzoto ya mutu mais abeba apola donc mutu oyo asa akufaki tokona kopesa ba exemple mutu moso akufi déjà ba 7 jours 8 jours boye donc ici nzoto na ye si baby vraiment ti na mutu ne suki se longwe suki se longo zo sentir mutu déjà sa poli nga na fongola ka misu na muna mutu ana zo ya verbe biso nga na na mbana mutu azo ya penda boy azo ya na chambre boy verbe biso muna dongi au nom de Jésus na la na susu mkinga bi bamu mbali na pe bi au nom de Jésus ni na ngonga bi no kiso mona muni mutu moko vomako asa baby penza mutu moko ndiye mutu akufa na muni mutu moko akufa penza a côté na chambre azo ya verbe biso mutu akufa penda mutu akufa mbana ngabi ya sulu ngabi ya sulu to bonde to bandi ko bonde to bonde leto zo bonde la noka kisoma koma na moni mutu akufa ngana bi mutu super bimi na cimetière super bimi wapi donc nzota mutu ko nzota mutu ma apola leto bandi ko bonde ande nzamba yeko ebisa ngabi ya Deline nzamba yeko ebisa nga eza démon abina nga mutu yo moni wana aza démon ngabi aza démon abi wana aza démon oyo ayaka na divorce abi nanga eza démon oyo ayaka na divorce démon wana aye akoti nzamba explique nga ndeni alobi nanga Adeline makambu nyonso siko na moni yango ekokani na oyo donc enseignement ono nzamba enseignant nga pona démon wana na oyo auta opesa nga 20 na omona ngo ezokokana poka vraiment nzamba sunga nazo kokande ko s'exprimer ngo bien te po bo comprendre makambo na ko kapenda ko ba bien te mais na mke ona lobi bo comprendre vraiment donc nzamba ba na nga boye alobi dem abina nga eza démon
demo wana ayaka koti kati na mutu abi demo wana yaki anga kota kati na moko na bino anga kota kati na moko na bino lera anga kota kati na moko na bino aza demo oyo anga mema divorce na couple na bino abi demo wana soka ya koti kati na mutu anzamba bani ko enseigner abi demo wana ko ya akoti kati na mutu soka akoti kati na mutu ala po mona mutu ozo sepela su na mwasi na ote osepela su na yete me nzoka yo ozokanisa yo nzoka demona mutu azosala ke yo osepela su na mwasi na ote obie mwasi ozosepela su na mobali na ote abi nanga Deline bamabala oyo ezokufa yo kanisi ke balinganaka te balinganaki na bango bazalaki na bango pe bien mutu pe ta mosu asali ne moninga mabe te me demo wana azalaka soki ye akoti kati na moko nde omona moko wana akomi koyina moko wana akomi koyina moko aprele akoma koyina moko ale apres sikoyo bakosala siko nini abi satan mutu azotinda bango satan so aza na posa akabola couple wana soki akotinda kaka demo aya akoti pa moko le demo wana nzambe mutu aexplika ngango ileka nango mwa mikolo demo wana lera akota pa moko ale apres sikoyo moko wana akomi kosala mabe moko boye leko akoma kosala mabe moya okanisa ye me nzoka demo aza kati ne mutu azotinda sala mabe yango ale sikoyo Satan siko ye moko akozwa lisusu atindi susu demo mususu atindi susu demo mususu ayesusu akoti su pa mwasi to mobali ale ye pe suko akomi kosirika ndenge wana musu azosala bongo abi omona bato mibale bazoswana eza bademo bato bazokotinda bango baswana aexplike nga makambo ebele vraiment na makambo yango abi na nga mabe nyonso mutu asala na mokili oyo alobi eza demo mutu akotaka kati na mutu nde akosala ke mutu wana asala mabe wana ayebisi nga bacouple nyonso oyo ekabwanaka ezalaka kaka demo mutu akotaka akoti pa mobali akoti pa mwasi abi nde omonaki demo wana ebandaki koya mpo akota kati na moko na bino me yo lokolo zano miso ofungama po ofungo miso omoni mba moko pale aka kolobaki na kombo na Yesu akendaki mbala moko ozomona nde nzamba enseignaki nga bi omona ta muso oza bien na mutu bozo sola ne to kamato nini alobi likambo boye ya mabe alobi kaka likambo boye sepesio te abi eza yete eza demo mtasali ke ya bimiselo ko wana yango mona mutu mso alobi likambo le boku mutuni mo akomu wanga na komu regete una lobaki boye bolimbisanga ye moko alingai ne koloba ngo te eza demo muta pousser po alingango ozomona aexplikaki nga makambo ebele kaka donc oyo eza kaka prepe kaka ndenge moko na oyo alobi likambo mutema esika nde na yeko comprendre ba demo ngo bakota na nzoto mutu nde bafanda nde na mitema bandeko na bafanda na mitema nzamba otoloba na nga 2 jours passé bafanda nde na kati ya mitema na biso bango nde mutu periode yango wana tout juste me yelinga sikoyo periode yango wana le nzamba ayebisinga ke bademongo bakotaka kati na bato nde ayebisaki nga bi yango Adeline oh Seigneur merci Seigneur nde ayebisinga lobi Adeline yango na soko ozobondela lobaki na ngai abi yango na soko ozobondela moko so ozobondela fo lobaka ke soki demo moko akotaki kati na nga nazobimiso na kombo na Yesu abi lobaka na nguya molimo santo o naza nango nazobimisa yo demo soko kotaki kati na nga bandeko mwana nzambe pe demo ko kota kati na yo nazo ebisa bino na okosa bino te atande nga na zabwe mama Deline demo ko kota kati na nga nzamba explika nga makambo ngo periode wana nasi yango ekozomsela nga susi ko pona tango kate bandeko nzamba enseignant kange bele periode wana mukolango wana ona ebisi bino makambo demo wana yaka nga nazokamwa mutongo aza pena mutu ma nzoto na ye asa kufaki siko nzoto ne na ebiti susi bakundaki ye supi ndenge ni nzoto ne don nazokoka koexplike te nzamba be eza nango demo bandeko bademo baza basorti na sorti bademo mosusu baza forme ya mutu me aza na lokola nyama mutu me aza lokola nyama bademo baza sorti na sorti baza kaya kopola baza msusu lokola mutu aliboma baza msusu do sorti na sorti do demo na pena do ololi ya onena loba nzamba yebisa nga periode wana ntuka elinga kasi ko na préparer ko kotia na video ote me elinga siko nzamba lobaki na nga Deline yango na mususu soko zo sambela il faut sambela moko pe il faut lobaka soki demo
akotaki kati na ngai nazo bimise na kombo na Yesu Masiya abi pona babalabala botambolaka bademo bazali bademo bazali ozotambola kana baba oza na makanisi moko doke nini ka ndeka tozana biso batu demo moko na baba na kwa moko ko profiter tu akoti kati na o donc ki so mon explication le nzamba pe ngangwa donc ki so mon makasi moi alobaki na ngalo donc ya mwana zo ipso yo za mwana nzambe komi mona teke ngai demo ko okota te nzamba alobaki na nga voit même atanga mama delinde na oloba na bino boy na ko beta tolo te demo pa ko okota kati na nga ako okota pe na sali eloko moko boy nde nzamba yakwa koloba na nga ke il faut ko bimisa ko soko zo bondela moko abaki moko zo bondela obimisi pe demo obi soki demo abaki soki demo akota ki kati na nga nazo bimisa yo do esika na ko comprendre biso bana nzambe pe demo ko okota kati na biso yango ezaka mutsuso mona mutu kaka kozokiso mutu kozokisa na ndenge nini ke alobi na o mabe ezaka mutu o asambela pona yo mutu asambela pona yo mutu alingi lo bolamu me omoka muka lobilo likama be de demonde mtakoti kati ne ati ya loba na o maloba mabe po bokabwana po le bino bokabwana be yo ozo msela ye mabe ale po bozala su na contact na yete yo mutu osambela pona mutu wana le osambela su pona yete do ba opera kana ndenge bele ba opera na ndenge bele nzamba enseigner nga makambo bele le wana o pesu sa enseigner nga makambo bele pona ba demo o bakota akati na biso bandeko bozo ngo ba vanti te bandeko nanga bozo ngo ba vanti te ata yo mosai na nzambe le moko so zo sambela loba soki demo za kati na nga na zo bimiso na kombo na Yesu ata sozo bondela pona batu pona mwana il faut ko bimisa demo aza kati na mwana oyebi te ta mtu mwana komi teti demo nde mutaza kati na ye demo nde mutaza kati na ye denema se na nga tozala na yebisaki nga bi mama Deli nzamba eko enseigner nga lobi na nga bana tozala na bango na ndako mususu ozomona mwana komi teti mwana komi boye alobi eza yete abi mama de nzamba ebisinga eza yete mwana te eza demonde mutaza kati na mwana wana abi ko non elinga susi ko nzambe azwa lukumu donc demonde mutaza kati na mwana wana oleke yo bondela ka nzambe sunga mwana nga komite eti bande ko na zo ibso banda lelo changer prière donc ko changer te me baki se loko na prière na yo lobi nzambe sunga mwana ta mwana komite ti loba pe na kombo na Yesu Masiya pe na nguya molimo santu demon nyonso oya fandi kati na mutema mwana nanga na zi autorité na zo bimiso na kombo na Yesu Masiya yo pe mama okoma kanda na bana loba demo afandi kati nanga so oyebi likambo o ezo salo ke yo zo lingo tika oko tika te prononcer yango demo aza kati ya mutema na ngai o azo sala ke ngana zala kanda boy nazo bimiso na kombo na Yesu Masiya bimisa o sala prière ozo bimisa ko bima na e nzamba lobaki na nga bia Deli yango wana moso ozo sambela il faut bimisa demo wana loba na nga ngokala ndesi kwa yaku awuti ko enseigner nga ayango na yebisi bino makambo o bandeko bozwa ngo au sérieux vraiment na lobaki ngo nga na bina na video na ba video mtu na ina sala mais oyo eza privilège makasi bandeko na nga bo négliger message ote pona yo moko pona famille no pona bandeko na yo soza mosai na nzambe pona bato bazoya ko confesser nzamba lobaki surtout pona bato bazoya ko confesser mutu wana o aye ko confesser faut ko bondela ko prononcer maloba oyo ko bimisa ba demo ko bafandi kati na mutema ya mutu ko bimisa yango et puis ye moko pe mutu yango il faut a déclaré maloba wana aloba ke na makambo nyonso nga na uti ko confesser nango demo o afandi kati na mutema na nga o atinda nga na sala makambo o nazo bimisa o na kombo na Yesu Masiya pe na nguya molimo santo akobima eloka na ningaki na yebisa bana nzambe yangwana o nazaki nango pona bino yangwana soki ile na bandi ko na tongole na zokanisa mama boye nde verset oyo ko yela ngai verset oyo ya Romains 7 na muntu tangango na Romains 7 le nazoko
le nazo ko lobaka makambo ngo wana nga moko nono nduba nzamba lobi na abwe nzamba lobi na abwe nde esika na ye ko lobake na Romain na yebaki ke na Romain apôtre Paul abandaki ko alobaki mabe o na lingi kosala te yango nazo kosala bolamu o nazo linga kosala yango nazo kosala te so totali yango eza na Romain 7 bandeko soki pa botanga ona Romain 7 mbimba ana so banika na Romain 7 mbimba tina suko komona ezolobe ya pwese makambango biso to banda na biso na 17 awa to banda na 17 awa elobi boy. Et maintenant, ce n'est plus moi qui les fais, mais c'est le péché qui habite en moi. Ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi, c'est-à-dire dans ma chair. J'ai la volonté, mais non le pouvoir de faire le bien. Car je ne fais pas le bien que je veux, et je fais le mal que je ne veux pas. Et si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais. C'est le péché qui habite en moi. Je trouve donc en moi cette loi: quand je vais faire le bien, le mal est attaché à moi. Donc awa apôtre Paul azoloba ke na 17 do na bandaki na 17 awa do so otali na 7 so bandi na 17 donc yango yo o apôtre Paul azoloba. Et maintenant c'est n'est plus moi qui le fais. Donc mabe oyo nga nazosala eza ngai te mutu nazosala ngo, mais c'est le péché qui habite en moi. Donc le péché o apôtre Paul alobeli awa, mais le péché qui habite en moi. Donc mabe oyo masumu o efandi kati na ngai yango nde mutu ezotinda nga nasala mabe. Masumu o efandi kati na nga yango nde mutu ezosala nga nasala mabe. Wana na 17 ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi. Donc oyo eza malamu yango te mutu ezoko habite na nga. Donc malamu o nga na yebi ko sala ezofanda kati na nga te. Nebite soki to se comprendre donc apôtre Paul alobi malamu o nga na yebi ko sala o nga na yebi ke na sala. Na ozo exemple ndeti mutu ayoki ke ba perike eza mabe. Azo yeba ke ba perike eza mabe na lata yango te. Mais eza malamu o ya linga sala. Mais mabe o efandi kati na ye yango nde mutu eketinda ye kaka asala mabe asala bolamu te po bolamu eza te kati na ye o ezotinda ye ke asala malamu. Donc on dit blo moka bongo, c'est-à-dire dans ma chair j'ai la volonté mais non le pouvoir de faire le bien. Oh Seigneur, nzamba yebisa ki nga bwalobi ba demo o bazofanda kati na mitema batu baleki mutu na makasi baza plus fort que mutu ye moko. Demo o yaza kati na yo aza plus fort que yo moko. Donc eza bongo yango yo botanga ngo bo comprendre. Doso bo bandi na 17 bo comprendre mambo nga na zoloba mambo nga na oloba awa. Donc mabe oyo oyo na bolamu oyo na olinga kosala na okoka kosala ngo te. Pourquoi ozokoka kosala bolamu oyo yebite? Pourquoi makambo oyo confession ozokoka kotika ngo te? Pourquoi ozokoka kotika ngo te? Donc ezali mabe oyo efandi kati na mutu. Yango nzamba lobi nga ba demon de mutu bafandi kati na mutema mutu. Ba demon o bafandi kati na mutema mutu bango nde batu bazotinda mutu ke ko se dépouiller na ote. Mutu ye moko azo comprendre ke maloba oyo uti pa nzambe. Nzamba na yoka nsi so bozolo ne bozolo baboba oyo ngai bazoyoka. Bazoyoka pe bana posa batosa batika.
bana posa nzambe azota mitema ya batu mutu na mutema naza na posa tika na ye atika na ye kolata baperiki atika na ye bandeko na ngai nde nzambe ndenge atangela ye ngai abi baperiki babilo ya matoi bapantalon esika na koloba oh cette fois-ci nzambe atangeli nga mpe pantalon sekele natika ye pantalon nzambe asepelaki na nga mpo nzambe le aloba na nga mambo ya dépouillement aloba na nga atangela nga pantalon te me le nayoki mpa bato mosusu nde esika nga mo mpe natikaki pantalon yango nzambe abaki bobongisa elateli na bino nde natikaki mpe kolata pantalon me nzambe le ayi kotangela nga atangeli nga bilo ya matoi mpe na ye kotika onkala ye bato balobi ke mama deli bilo ya matoi mpe pourko lobi bilo ya matoi te ngai nalobaki biloko nzambe alobaki na nga oyo nalobaki te ngai moso napesi message bo nalingaka oyo nzambe alobi yango kaka naloba mpo oyo nzambe alobi asalaka erreur te asalaka erreur te nga nde so natipe commentaire na nga na commentaire na nga nde nakosala erreur yango so nalobi nzambe alobi naloba mpo nzambe alobi na separe ma nzambe alobi na commentaire na nga ndeti na boye nga nazoloba nzambe alobi Adeline soki muta omoni ase dépouiller atiki biloko o seke sa longoli oyo demo o afandaki ye kati na mutema alongoli ye po monguna satana alingi te bato batika bameshi abi monguna satana alingi te bato batika bameshi bato batika kolata bilo ya matoi monguna satana alingi yango te alingi te bato batika yango doso muta tiki yango seke po atika o eza na libanda seke sa longoli o ezaki na kati na ye seke sa longoli o ezaki na kati na ye yango moni atiki o ezaki libanda bozomona bandeko nanga donc eloko kana ngena loba na batu ya mwana donc na prière ya mutu oyo azokoka ko se dépouiller te azokoka kotika mabe moko te nzamba bibana na ebele bazo confesser abibana ne belé bazo confesser et puis bazo confesser te ke ona ba vanti nde nzamba lobeli baosa ba vanti te bazapa na posa batika mabe o basalaka bazo confesser ba na posa batika mabe mais bazo koka kotika yango te po eza ba démon de bafanda kati na mitema na batu ba démona il faut ba bima ba libérer mutema ya mutu nzamba azwa place complètement na kati ya mutema mutu wana nde makamususu omona vie ya mutu azotika atiki mabena tiki akomi kolite kaka nde katolobi omona siko na tana ba démon o batokutana na baona nzela soka koti yo azokuta deja nzamba za deja nesika na yazo ya mwako fofile kaka banini aya kotiaki atindo na mabe moko boy mais loko a Saint Esprit azakati no surtout na temps otokomi Saint Esprit ye moko akosala na nyonso oyo ya kosala demona kokoka ofanda kati na ote ozomona nda yebisaki nga esika na yeko comprendre ke ndaka yebisaka nga bona yeko comprendre ke za biso bana nzambe demo kokota pe kati na biso osali eloko mo mpe mabe o regretter yango abima bale bela bana nzambe kufa po ba demo bakotaki soki demo akoti kati na mutu te libale ekufa ta yebisenga abi soki demo akoti kati na mutu te libale kokufa te ekokufa te demo fo kota kati na moko lero akota liboso kati na moko azwi deja moko wana akomosa makambo oyo kosepesa moninga te ala presi koyo mususu sa ya koti susu pa wana mususu ba demo na demo bakomi koswana yango na yo ndeko ozolanda nga oza ta musu na mbali noto mwasi noto ndeko boyeboye akatela ko ba réponse mabe bondela pona eza ye te demo o aza kati na ye alinga te yo na ye bozala bien po yebi ke so yo na ye boza bien yo zobondela pona ye banini esalaka nini doki ekozalaka yo bondela pona ye obimisa demo o aza kati na ye o atindaki akatela o ba réponse do likambo nyonso mutu asalaka ya mabe na mokili oyo nzambe alobi na nga demo nde mutu akota kati na mutu mpo mutu asala mabe wana na bana ba demo ba okota kati na bana po bana basala makambo oyo kosepesa ba parent te do foko bimisaka ba demo na banzoto ya batu en tout cas na suki wana nzambe azana moko na moko azana moko na moko ndeko nyonso o kolanda video oyo botsa ba commentaire na tanga vi na bino na makambo oyo et puis bo partager yango bo partager yo suki o se dépouiller déjà problème te eza bien nzambe azolo kumpona yo mais oye ba peka ke soko zo bondela o se dépouiller na oboy demo o azaki kati na mutema no o akokai kotinda yo o tika ba meshi te demo na bima déjà